Bonjour, bonjour, bonsoir. Na biso nyonso to ba congolais bato bazolanda video oyo na ngongo yo. Nga kombo na ngai Simplice Baibata naza awa na Brésil São Paulo. A toza 17h45 le 13 février 2016. Video ono tinda ngona YouTube pe na kota ngona Facebook pona bato nyonso ba congolais nyonso ba ope bazana ba Angola ba ope bazana Congo ba ope bazana Brazzaville mutu nyonso akomona video o na YouTube. Donc azape angoti kota pena na kati omona oyoka ninyo message ni na pesi surtout na bato bazoluka moya koya Brésil São Paulo au Brésil Rio de Janeiro au Belo Horizon au Bahia. Donc ville nyonso ya Brésil lingi koya video ezo pesa na ezo video moko comme conseil on pesa mutu nyonso ozana makanisi ya koya na kati ya mboko Brésil. Donc nakoloba boy omoni mbongo ya mukio yozo kangisa $1000 soit $3000 osala ba démarche nyonso na opesa ganga sombelo billet abimiselo visa. Conseil on na kopesa yo ke mbongo wana sala no ngoka ba faire na partie ya Congo o tongano kaka soit bunda oluko kenda taba kota ba Australie ba Canada ba États-Unis ke oya awa na Brésil ndeko nanga bakosa otenga mna na Brésil avant na Brésil na sala 4 ans na kati ya Brésil ngande na peso ba information bien soko moni ndeko na za kati ya Brésil azobenga oya kaya kazo kosa yo azolinga bebisa vie na yo azolinga trouver servant na yo puisque crise économique est côté partout na Brésil, je dis bien partout dans le monde. Ba utinza mino ba message na ba YouTube, na ba Facebook, na ba WhatsApp, na ba nini ke non yaka na Brésil ba kisangunda obandoza wa $2500 par mois ngunda futa kande ko nga eza lukuta mutako sotenga va na Brésil 4 ans. Na ok de 5 ans. Donc sur la salle vidéo oyo pona yebisa bino puisque na moni ndenge ba jeune fille bazolela bato bazolela ba congolais surtout ba jeune fille donc mona akomote kanzoto choisati yanki na ya tinda ye aye Brésil aya baksa ngunda po a réclamer ye bazo document alors que jeune fille aye souffrance leki azokokate akomote kanzoto babeta na bango pour via azote muke a se retrouver ndeko na ngai. Donc vie o eza na ka Brésil awa donc eza vie moko dur poko kayango d'avance pe document Brésil ba pesa ngo ka te boye ka nzanga la beba un mois 2 mois ba pesa yango jamais mukanda Brésil betaka ba 2 ans pozo yango okozo pe mukanda ngo pe ba pesa yango boye yoko portugais yebite espagnol yebite musala ngo wapi oyo kozo koyoka nini ndeko nanga moni mbongo ya mukiozo zwa luko bunda soza na poso bima Congo okinwa te ba place mususu na kopeso conseil te kende France kende Europe pe izaka ba marque wana mutako sauti kolanda te ke mutakangi ba photo na ba mindele bani na bakari akangi ba photo na ba griffe ndenge tolo bakaya elo côté soko landi bien msala na sama bula train soko landele bien msu ba finana maka 6-7 na salon moko baze bele awa basi na biso ba congolais oyo bino botindi bango bino mibali na bango botindi bango pe na bazemi so botali place bazolala na wuti kuna lelo kakoyo lelo toza 17h47 lelo le 13 février de otali place bazolala esalo na passe na maya misu assistance sociale ya Brésil ça sous na place à kotia bango te. Donc tellement ba africain ba leki tellement belé ba étranger ba leki tellement belé na ba foyer ba chambre Brésil sous te au chabatu so bisi ni passe ba économie no basi no botindi o bazana ba zemi na ba jeune fille mususu botindi mais so bisi no place bazola le salon na mawa na saba prince na se donc ezomona prince likolo na se donc yelo kwa na kati ya libulu prince za likolo pok timoko ya se donc bazola la kuna na ba se position bazola la mawa trop puisque
assistance sociale aza na place otia bango te bobwaki ngunda me boyebi mbula oyo mokande kobima te bapesi no mpe garantie te ke ebima tantanta rien bavandisi bino kaka sikoyo aovivre ndenge nini. Donc bozala si bino mibalo botindi basi na bino awa na Brésil ka bandeko na bino bakongolais mibali bazolia bango bapesa bango mwa bamike basauve bazokipe kutu to aza na zemi oyo aza soki ndeni ozemi komi ya 8 mois azobetisa po ase retrouver. Donc yo moto otala video oyo oza na poso ya Brésil ndeko na nga ozala mwasi ya mobali raisonner nanu bien vanda pena raisonner olanda te ndeko no aza kotoyo atindelo ba photo ba bilele ya bakitendi ya ba marque soki ndenge nini yo zi palpite na cerveau obike non na kende Brésil okosuba okosengo zonga aza kola kasho molangi soko soko tesili po bima ekomeli yo pasi ngambu ndeko na nga olingo ya Brésil raisonner bien ongo tinda mwasi no ya obota na Brésil tala kangisa ta $10,000 ou $5,000 pesa ikende kuna lukata mo studio vanda puisque soka ye awa assistance sociale na place au chaete zala si ola na balabala ndeko na okongole po azwaye che na ndaku ifo nanu apesa sima apesi liboso apesi sima apesi biso apesi sima nda tie na palais ko tie na palais ko sate ka apesi pe garantie que non vanda boye ti soki mbula ni te 2 jours 3 jours à chasser baze belé ba olela wa amoni ba congolais belé ba mai na miso. Donc ndeko naza na Brésil a bengani na ndaku ndeko ne popre mususu pena donc mama leki na ye a partir à kini ba bengani na zoya akomi pe avandi kaka 3 jours na mama leki na ye kebwa ka kuna na ngunda assistance sociale zoya kotisi na foyer place ni azovanda na mabulu na sali bulu. Donc prince likolo na sekuna basa eza kutu place muto akovanda te mais tellement bazé belé ya batu gouvernement mon place au tchaba ngata ke tchaba ngokuna ti mokolo oyo mokande kobima pour nini bozo tinda basi na bino awa baya ko faire souffrir pour nini bozo nyokola milimo ya batu mo mbongo wana mokioza na ngozango obunda to sana ngo commerce te obunda to sana ngo telo mususu te obuleno penaka kena na kena ka Brésil. Mais Brésil en moi lelo eza sous Brésil ezala quitté plus que ngata na yaki en Brésil na ba 2011 à 2012 assistance sociale ko futa yaki pena mwe ko ki pena ba koka tiro mo likonda mais lelo ba futa kisi kuta pambe koma ezaki liboso zaki ke pa kisi ya komeda ki bando pesa ngo batoko pesa ya ofele mais lelo koma ba kisi ya komela ozobela pena ba biso ke somba kisi yo mokendo somba kisi oza na rendez-vous na police fédérale pour makamba mikanda na yo et pourtant yo baka ngunu sasa ni mbongo ata ni o babengaka libenda suka ya mbongo awa ya mbongo mabendo ya suka oza na ngote ma ba biso débrouiller kende so po kete donc rendez-vous na ye raté mso pe document no pe bimate siko place moi sino azali pa beta makolo ti place police fédérale ezali akende ko régaliser ba document na ye nakolo baza lokola yo mtozana limité ba otinda oti na aéroport andili makolo super le aéroport andili ti ba côté kuna donc na bosa kuna ba kombo makolo iza passe ya trop na mawana posa kolela mai na miso soza poso ya Brésil raisonner nanu bien ko boulete na ke Brésil ke bazo ko vanda 2 ans sans musala sans eloko yo kan so ya ka bo papa peso musala les ageli pananguba il faut ba document bimati kasi ba document ngo bimale on a l'obité wumelaka 2 ans 3 ans so posa pas la chance de ba pesi ngo péter au vivre ndeni surtout yo mobali pe yo mobali ba nini kangisi mara na yo ma jeune kangisi na no Brésil de konanga raisonner
raisonner pour ya Brésil ngam na va na Brésil malgré na za ba vie wana te parce que ngasi na wumeli ba kotoyo mais vie oyo eza awa eza susu oyo ezalaki ti. Alors pour ya Brésil ndeko na ngai ya mwasi ya mobali raisonner ona na tinda mwasi na ngai ya obota na Brésil n'esprit ya bien kangisa ta mwalari moko bien opesi po petit ya faire souffrir te po so tindi petit zala sira obetisa zala siri ba olela yo ye azala jeune azana zemi te zala sir kaka ndeko no congolais akolia ye conseil na pesa bino yango wana. Donc raisonnez bien. Oh na ke Brésil na ke luka musala lobaki na ke Brésil na ke vendre 3 ans 4 ans après na zo musala kubuleka te komi lelo ba peso musala oloba muna kwa nini bango moko ba Brésil baze bele bola na balabala misala ezate crise économique ekoti nana ba peso musala siko yo étranger misala ezate nyonso na magasin eza komata vie ekomi cher dollar awa pe emati siko yo moto ozoya awa ata ndeko na zwi ya bombi yo na palais zala sira osanza yo abiso mpenaki ezosimba te kende odebriye abiso mpende ezosimba te kende kodebriye. Donc vidéo oyo n'esprit bien nga ndeko na bino temple ya musengeni bayebinga mingi na kombo ya Simplice babiso benga nga les jeunes Berlin babiso benga nga na balwanda na Congo ponga vraiment na limité 7e rie bayebinga bayebi vidéo o na pesi na bino nyonso po oya Brésil ndeko nga vandisa cerveau raisonner à trop koya te ke na ona sana mutu moko pe kuna na Brésil si ozana mutu na Brésil mais obenge pe bosololi bien mettons okoma na aéroport okuta téléphone ya okanga obenga téléphone okanga mutu yo zo azati siko tali likolo te na so kende wapo banda wapi osambwe mais pourtant tango zalaki na Luanda tango zalaki na Congo zalako benge banda sola intapeye ne mutapesa adresse oya okomwe awa osambwe pe mususu za rapport comme beaucoup tel na ya bano kaka 3 jours 4 jours abengani yo ozana place okinditi. Donc ndeko na ngai conseil na opesa yo mutozo bulo ya Brésil yo mutozo bulo tinda mwasi awa raisonner bien pour faire souffrir vie ya mwana bato ou yo moko koya ko faire souffrir pamba. Raisonner vraiment nenge mobala raisonnaka ce qui yope mwana mwasi ozoli koya na nenge na yo raisonner pena bien vanda puisque biso ba etoza kotoyo toyebi ezoleka yo mtoza kuna bakobete loka lisolo na musika epesi vertige oki osombi billet na oso $2000 oye awe ko suba na bilamba. Alors faites attention. Raisonnez bien pour oya Brésil ba oba na posa ko contact na ngai numéro na nga ngoro pesa bino zwabiki na papier koma obeta 0055 obeti 11 eza code ya ville on azali ba benga ville São Paulo obeti 11 bayobeta 97 obeti 04 obeti 18 obeti 221 na robandela lisusu po oyoka bien obeti 0055 obeti 11 obeti 70 obeti 11 obeti 970 obeti 41 obeti 82 21 na suka 0055 11 970 41 82 21 na suka. Donc ils ont un bêta côté na WhatsApp ya mwana za na WhatsApp za na ba Vimber ba option nyo sur internet o ba solo na ba to soko sélectionner nga omona nga wana benga tuna na ko expliquer ndenge nini Brésil ezotambola ko salaire te okoya ko telengana muto ya mbayo awa azati ko salaire te oya otangisa maya misu mama azate papa azate o souffrir po obima ozonga mwana osenga liwa tonde kwa mwasi osenga liwa bandeko na minwa bazobetisa
abosani ki atiki mobali na Congo, atiki mobali na Luanda, atiki papa pe mama. Aye awa akati ne forme apandi makolo balala na bango na mafola sifike aluka mbongo eleka aluka mbongo ate ya kobomba osunga mazoluka mbongo ate ya osomba mai po abaye aluka mbongo ya osomba tamo lipa na tongo po adame. Donc yon muto zo lukoya yebela beige na pesi minyo so to ba bizu minyo so to ba bozali ya bino ngwana. Ciao.